Bonjour. Ndenge nalobaka elo mwa moke. Oyebi so oza personnage public. Oza moto obimaka na mokili eyebi yo. Ata oza en vie, ata okufa, nkombo na yo elongwa na monoko ya bato te. Soki osalaka malamu ebele, ata okufi, bandolobela malamu na yo. Ata oza en vie, balobela malamu na yo. Soki osalaka erreur, lara okufa, bato bandolobela erreur na yo. Soki mpe osalaki bolamu, bandolobela malamu na yo. Ti lelo Hitler balobelaka mabe na ye. Deux fois eza na dossier na ye ezongaka na tribunal mpona mabe oyo asalaka. Ti lelo Lumumba nkombo na epemaka te mpo bolamu asala. Ti lelo Mandela nkombo na epemaka te mpona bolamu asala. Ti lelo kozala personnage public, bafamille na biso, bafamille na bino basupporte. Ti lelo Mobutu eza na oyo balobela malamu na ye, eza na oyo balobelaka mabe na ye. Donc ekochange te, ata oza en vie to oza en vie te, ekochange te, balobela toujours mabe na yo. Yango ntango oza en vie, faut osalaka malamu, mpo soki lelo eza te, balobela bolamu na yo. Sœur Marie Misamu, après sa mort, baémission ezalaki ebele, oyo abota, oyo asala boye, oyo azongisa boye. Ti lelo aza na tika mwana, tika famille, mais balobelaka toujours ya kota malamu nde balobelaka, ya kota mabe nde balobelaka. Alors toyeba kosupporte. Ntango obotami na famille mo, botama na yo mwana moto apusu, botama na yo mwana mutu ya boteki mai, problème eza te. Mais soki ka oza obotama na famille oyo mutu moko na kati wana azalaka personnage public, mokili etanga ye, elobela ye, asala malamu, asala mabe, asala bien, balobelaka nkombo na ye. Donc ekoki kodéranger biso, edéranger yo te lokola mutu, faut osupporte yango. Oui, ekoki osala ata mosusu a likambo oyo mpenza, mais faut supporte yango. Baloba, baloba, baloba. Toloba bapierre awa ti Pierre, a Pierre, apôtre Paul, basala malamu. Tolobelaka mpe nani na komona na Jézabel, esprit Jézabel, kindoki, mpo asala mabe. Tolobelaka mpe Judas, oyo mpenza Judas, mpo Judas asalaka mabe, atikaka kasha mabe, baapôtre batiki kasha malamu. Donc yango yo ozolanda nga, sala malamu mpo tika kasha bien, mpo bana no basepela, mpo bana no babeta maboko. Lelo bala Lumumba nde bazala fier. Famille Hitler toyebi te so bazalaka, so bazala nde nini, parce que aboma lokwa na film. Sala malamu ta yango oyo. Oyo naza influenceuse, oyo naza influenceur, sala malamu, influencer monde na malamu, influencer monde na kitoko, influencer monde. Ntango baolanda yo, bazwi vie, balanda yo te après lobi bazala baperdant. Ah, na nga mpenza nalekisa vie na nga kaka na biloko boye, nalekisa vie na nga kaka na biloko boye, na buzoba. Lelo moto akomi regretter, ana eloko aotikela bana te. Te, musicien moko abi: "Naboyi bana na nga banyokwama na mabe nasala." Donc moke nazalaki nango wana. Merci, partage vidéo. Sœur Marie Grâce.